Siko pourquoi en featuring na Manike? Nani, pourquoi en featuring nani Prince abimisi na Manike? Parce que toyebi artiste nde eza Prince Babia. Te atie photo. Photo kaka ya suka Manike aza na clip te. Eza kaka photo ya suka. Teke mene mais mene aza na makambo. Sikoyo yo mama no mo aza makambo. Olinga na ba monaki ya mutu moko te. Nga na Manike akosalela Prince promotion makasi. Okay. Na vie oyo ya lelo oyo. Pona eloko na yo eza ya yo. Ata tobi tobima libanda. Mpo soki o nani King apostaki ye te. Mais King baza ba concert aza ba contrat na ye mosusu mpe tshongo te makambo ya poste esengaka ba contrat te. Te yoka te toloba te. Tomoni papa eza motema na vie faut luka totika il faut ya salelanga te faut lakisa mpe capacité na yo po ata prince ayaki na musique moto moko atindaki ye ya Prince Babia eza na danger nayebi te so bino mo nde bofanda par rapport bato tu bazala na bamentor na bango. Tolandi bapropos ya Prince, tomoni na ba différentes chaînes ndenge ye moko alobiki aza warrior, ndenge mpe alobiki ayebi kaka bizorbi, bato baokamwa. Te, actuellement eloko nini ezobeta bizorbi te actuellement nde tobi te nanu ruma nanu ebimi te marionnettes banini, donc ayoki yango te. Les soi-disant Prince Babia aza mwana ya Aigle, mais baboyi koposte ye pa Aigle, donc botrouve normal? Eza nango grave te, eza nango grave te, parce que bato bamona grave, bato bazalaka badépendaka na bato oyo baposte. Merci. Te, fotanga komba. Anniversaire. Ouais, joyeux anniversaire, hein, papa Mapasa, c'est le scram, hein, plus 10. Boleki te boremercie ata se Leo. Aremerciaki na émission Toli Koko. Totalaka émission bien, totalaka te. Omoni awa, moni biso biso bakomisa biso bakataka kaka kota mabe nde biso. Ntango ntango moto asali yo bolamu, koluka tozongiseli mabe mpona ozala découragé. Boza en bon terme na Selio? Bo tozala na problème liboso wana eza baranki na bango. Yango tolobi e yango bato ebele balinga baranki na mikolo bango bakota yango. Omaki tendance na bino. Ekoti ya osali aposte, ocomprendre, bakoposte oyo nyonso Fally aposta Prince, obwaki yango na mai. Sikoyo omoni nde tobwaki boye, toye sikoyo nde toye te mpona kofinga moto, mpona kosala boye te. So baposte yo te, ndulu na ebeta te te kaka na omoni kaka na te, omoni kaka na moki oyo tosali oyo na biso mpe tozwi bacontrat. Bolobo tondimaka na ndenge nyonso. Bolobondimiki ya 12. Nga mpo na ngai eza 12 te, mpo na posta Prince mingi. Prince mpe nde aza bongo, aza na problème ya motu te. Prince oyo lelo obeta na Innocent, baza bajeune. Soki ochange langage. Nazoyebisa yo. Bocollabore na baartiste, bopona nani entre Fally na Innoss'B? Totiaka. Fally ya papa, Fally ya niveau likolo. Prince azala, Prince azala na 5, azala na 500 boye na Instagram, baposte ya koma mamo na 10 000, 500 de 10 000. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise. Mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Vous êtes très nombreux devant vos postes téléviseurs en train de nous suivre, très chers amis. Donc vous nous captez depuis Kinshasa. Devant vous, c'est Junior Dao Mobutu na bango surtout. Ah, une fois vous tombez sur la vidéo, partagez, likez vos commentaires, ça nous fera énormément du bien. Donc très chers amis, vous avez belé vous soutenir biso, vous avez belé oyo bozalaka na biso. Jimmy Belao, les partenaires, balobi le vrai millionnaire Jimmy Belao, merci mon vieux. Vous êtes tellement nombreux, très chers amis. Aujourd'hui, je suis avec Jonathan Kadima. Mwana ya Manike, tokosolola na ye, tokotakota par rapport ya balance, tosolola par rapport ya promo, tosolola par rapport ya bacritique, tosolola par rapport ya réaction ya bato ndenge na ndenge. Donc il est juste à mes côtés. Jonathan, mbote, boni yo? mbote masanga Junior Dawa. Boni, Nayebi ke calme, depuis nga fina mpe so meilleur vœu parce que depuis Vraiment. 2023 tomonani kaka lelo. Vraiment. Ntango nazali kuna ndako banini, donc obengi nga, taka na longo mabandal banini na ma TV. Danger. Donc esengeli kaka naya mpona tolobela mpe baoyo mpe bamosusu bazobule mabe. Vraiment. Torecadrer mpe baoyo bazobule neti ka esimba te, meke esimba. Ah oui, Comprendre, hein. parce que biso nyonso nde toza moto ya Nzambe aza te. Voilà. Donc c'est ça, yango toye tolobela vraiment. Voilà. Un grand merci à Ogoshi Air, mon vieux. Babi, salut à Moko Ogoshi Air na Bordeaux. Un grand merci na Balobi Moko Masanangai, vraiment, donc depuis quelque part, manager Babi Steve Steve, merci beaucoup pour l'assistance na yo. Mais Jonathan, boni boni, ba retombées ya balancé. Ouais, Yekende. Balancé qui est normalement très kitoko. Oyebi kaka na ebandeli ezalaka mwa mpasi. Mais ntango ekomaka nango, de ekóma nango lokwa berceau par rapport ya bato oyo bazomona, parce que bacritique eza trop. Omoni lelo bacritique. Toya. Kasi Eh, toya toya. nanu anake. Ouais, toya. Balancé eza calme, ba bien toujours. Tozobalance na loketo Manique de John. Mami, je te salue. Mais tout le monde va Nous vu sommes- ezoke malembe malembe, hein, ba vu ezoke malembe malembe, toyebi te ça dû à quoi par rapport ya Manike déjà, ye moko mokonzi ya bavues général ba warrior, tomoni susu artiste na biso auti déjà na Vodacom déjà, malgré chaîne na sika, mais au moins faki makambo eza dans les bons, mais tomoni vues ezoke malembe, toyebi Te te. Ezalaka boye wana, biso ebandeli ezalaka mpasi. Et puis eloko tosali, soki tozwaki nzembo wana, totiongo epa Ndombolino, mais aire eza nango na million. Ocomprendre, yo comprend biso mpe. Ntango toye na structure na biso, ezali kaka tokendeka epa bato te. Apa nasala boye, eloko fo nalekaka pa boye, apa nasala boye, fo naleka boye. Yango nde moto ezoboma biso, ocomprendre? Elakisa capacité na yo te, ocomprendre? Avant nasala boye, faut nani aposte, il faut nani avalide, il faut nani asala boye te. Eza mpe na bela bamusicien na so baexemple balobaki esimba te, mais lelo toza wapi? Wenge ekabwani, bayebi kaka ndenge BCBG eke wana, BCBG nde makambo. Ocomprendre? Ah, Maison Mère tozotala kaka ekosimba, intervention rapide, ekomi makambo oyo, deuxième bord, ekomi makambo oyo. Sikoyo lelo toza wapi? Maison Mère eza na niveau ni lelo totie Ferre Gola, ntango alongwaki pa alongwaki na Maison Mère, mutu moko tabwaki les fleurs. Ocomprendre? Ezalaka kaka. Donc bino bose référé na bango mpo bapesa bango chance te, bapesa bango temps te? Te, tose référé na bango te, parce que nde toza boye, biso nyonso moto ya Nzambe aza te. Même ata obengi ndoki, oyebisi, eyebisanga lobi na ngai, oyebisa yo te. Jonathan, boni boni basango ya Manique de John? Manique de John, toyebi te, aposte Mais bavisa. Continue, tomoni sikoyo. Te, moninga naokende mpo makambo au moins place tolinga tokende, bayebimisa bamakambo ebele. Naza Nao tobanda wana nao tozonga tobanda nanu. Ouais. Manique de John, boni basango ya Manique de John? Tomoni apostaki bavisa, est ce que azalaka na Kine to? Eh, de John aza na ye, aza na ye. Yoyebi kaka, yoyebi kaka nde voyage. Aza nde na Kine? Azali na Kine. Ezali nango frappe bavisa wana. Ntango ozala na internet, oza na monde ya based, moto akolala bo alamuki, bapepe no ndeko akufi. Babi bawarrior babwakisi ye, bapesi ye mokongo. Bawarrior bapesi ye mokongo. Kopesa mokongo, c'est trop. Azolela. Soki okoti na nzembo, Tomoni bafoto mo azolela, toyebi te soki eza te nini. Omoni so mpe mama azosala mpe, azosala promotion to azosoutenir mwana, esalaka émotion, ocomprendre? Banda Prince abanda musique, mbala liboso soki abimisa tune na ye moko oyo eza international. Ocomprendre? Tolingi ete tosala eloko moko boye ke otali boye, eh so tobimisa mpe eloko moko, ta mafuta mbila oyo. Soko pourquoi en featuring na Manike? Ah, Nani, pourquoi en featuring nani Prince abimisi na Manike? Parce que toyebi artiste nde eza Prince Babia. Te, atie photo, photo kaka ya suka. Manike aza na clip te, eza kaka photo ya suka etake. Mais mare naza na makambo sikoyo, yo mama nomo aza makambo olinga na Omonaki ya Manike azobina te? Te, abini te, natala clip bien, ngai ezali ba making of. Na clip nyonso aza te, ka photo na ye nde ya suka, telemi na Prince. Prince, couronne ebima likolo. Sikoyo ntango mama no aza na makambo, eza na mutu moko te. Ngai na Manike akosalela Prince promotion makasi na vie oyo ya lelo oyo, mpona eloko na yo eza ya yo, ata toyebi tobima libanda. Mpo so toki o nani, King apostaki ye te, mais King mpe aza baconcert, aza bacontrat na ye mosu mpe tiongo. Te, makambo ya poste esengaka bacontrat te. Te, yoka te, toloba te, tomoni papa eza motema na vie, faut luka toseka, il faut ya asalelanga te, faut lakisa mpe capacité na yo. Mpo atan Prince ayaki na musique, moto moko te atindaki ye, ocomprendre? Moto matike Prince yaka obeta ndule te. Tant tofandi wana, tomoni ke te, petit, faut ozala nobeta ndule. Bato mpe mosusu balobeki esimba te. Jonathan, bomoi teke carrière ya nani, ya Prince Babia, eza na danger. Nayebi te so bino mo nde boofanda par rapport bato tu bazala na bamentor na bango. Bato tu bazalaka na bato oyo mpenaki ayebi ke mama na ye aza wana dans le roi protecteur na ye moko boye aza wana. Parce omoi te ke Prince Babia aza na mentor te. Nayebi te so bino bomwaki bwana mentor. Tokobunda, parce que omoni sikoyo eloko nini, bamentor te, parce que bino nyonso na bato oyo baotala biso, donc baza kaka na posa Prince. Omoni ndenge oyo nyonso eza kaka mpona Fally aposte Prince te. Tolandi bapropos na ye, ye mo alobiki a warrior, mais tomoni bawarrior. Tolandi bapropos ya Prince, tomoni na ba différentes chaînes ndenge ye mo alobiki aza warrior, ndenge mpe alobiki ayebi kaka bizorbi. Bato baokamwa. Te, baoki bien. Faut omoni, omoni biso bacongolais tozala biloko moko, oyoki bien te, oyoki bien te. Mais ayebi kaka bizorbi. Te, alobi actuellement, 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 eloko nini ezobeta? Bizorbi te. Actuellement nde tobi te, nanu rumba nanu ebimi te. Marionnettes banini, donc ayoki yango. Te, tolobi na minute oyo, nzembo nini base mpona na minute oyo? Soki na internet basala challenge, nde tokoma vivre na réseau. Sikoyo nzembo nini basaleli challenge ebele? Bizorbi. Sikoyo soki alobi yango, mpo wani biso tozonga mabe. Les Congolais sont mauvais, ocomprendre? Na motu mosuku ta banda osala na ye te, na otanga na kutu kombo na ye te, natalaka, ah, na ofula na ngai ye te, ocomprendre? Natali kaka, ofanda ye no na palais, mais oye kaka olakisaki motema mabe na yo. Yo oza nani olobaki Prince akosala boye te? Dépense wana tosala ti ata goutte ya mai ye mpona tobimisa clip wana. Bato oyo bamusicien bayebi, basalaka baclip professionnel, ke osala clip professionnel eza ebandi na combien? Clip professionnel oyo ekota na trace, ekota na Tosona makambo ya clip yango. Yango moni babi bawario bapesi bino mokongo mpo bokei kote moko boye oyo efali pa bokende. Kote nini? Jamais Fally akozwa yango aposte yango, parce que bino nde nini, boke na maison ya ba Innoss'B. Boyebi ke kuna na maison wana ba Innoss'B ino, artiste ya Innocent, nani, ndeko na ye aki kosalela Prince clip, tandis que bino boza bawarrior. Comment est ce que bokokende susu pa moto abundisaka Aigle? Sikoyo nabi Yango moni baboyi oposte. Nabi ranki nango sikoyo oyo bino bozwango nini? Fally aza papa, Innocent aza mwana. Sikoyo mpo na nini nous les internautes tokomisa yango lokola eloko moko hb amwa mobali te? Ntango biso na biso toyedane, tomona yango na bafrance. Pourquoi ba babiloko wana na bafrance? Yoka na biso te. Pourquoi biso na biloko wana bafrance ezalaka te, na bamali ezalaka te? Didi B awa oti petit mo bauti obima kaka kala mingi ta na code. Tala Didi B, andimi vraiment akei asali clip na et puis ainvité ye na Olympia na ye. Biso awa Prince Babia ata artiste moko nde azala, bamonaka nde bakokabola succès. Siko HB wana, ndeko ya Innoss'B, est ce que ye asolola na Fally? Mais totali baqualité te, yaya. Yo linga tobimi, yo linga tosala da, tosala mosala mabe, tobimisi lelo oh kuta yoka. Il faut tanga bacommentaire bokaka na ah, toyebeke nzembo ebe te, clip bosali ya bien. Yaya. Siko clip ya bien, Aigle, soi disant Prince Babia aza mwana ya Aigle, mais baboyi koposte ye pa Aigle. Donc botrouve normal? Eza nango grave te, eza nango grave te, parce que bato bamona grave, bato bazalaka badépendaka na bato, ocomprendre? Odépendre ka ngai ka, il faut ye te oyo baposte. Merci. Te, faut tanga komba. Lelo mpe anniversaire. Ouais, joyeux anniversaire, hein, papa Mapasa. C'est le scram 1 plus 10. Na mama Ketchup, mama Ketchup mpe bafana. Alors biso bana avril, nga mpe le 22, petit prince le 28, biso na biso bana avril. Donc ocomprendre, aposte ata baguerre yango, toloba bato mosusu. Boleki te, boremercie ata Seleo. Aremerciaki na émission ya Tony Koko. Totalaka émission bien, totalaka te. Omoni awa, omoni biso, biso bakomisa biso bakataka kaka kota mabe nde biso. Mais nga atala émission, napesi ve Tony Koko. Te kuntwala. Napesi basalam na nga, atala émission. Atalango bien te, apesaki mbo oh nakosa po wani. Aremercie. Ngai ava petit na ngai leka na écran, ngai mona tindaki bamaloba. Ntango ntango moto asali yo bolamu, koluka tozongiseli mabe mpona oza na découragement. Boza en bon terme na Seleo? Bo tozala na problème liboso. Wana eza barankine na bango. Yango tolobi e, yango bato ebele balinga barankine na mikolo bango bakota yango. Omaki tendance na bino ezokende plus Te, bato oyo babundisa. Tendance te, biso nyonso toza bana banda. Ata wana eza guerre ya musique. So tokie wana, eza guerre ya bapapa. So totie neti nani, King na Scram, wana guerre na bango bamikolo. Bongo yo Prince, oyaka bono, loyenge okota, okota te. Siko ntango papa ye mamoni eza ni amoni ke mwana na ye abimiseli mwa kitoko, ekoti ya osala nini? Aposte, ocomprendre? Bakoposte oyo nyonso Fally aposta, Prince boboki oyo na mai. Sikoyo premier élément to premier mwana oyo Prince abimisi, yango oyo bato tu bandozela balance, oyo tomoni mpenza ke Prince mpenaki te après Vodacom, lelo ye moko aosala makambo na ye. Pourquoi pas Fally? Mpo tomoni amatiaki na bapodium, oui, asala boye. Pourquoi pas ata kobenda yeke te, yaka nini babengaka nini, un victime ekosala elo clip, bamakambo nyonso tout, donc na maison un victime, ye alâché sur Prince. Te, papa mpe alinga mpe amona mpe fort ya mwana. Biso tina un victime 6 ans, donc te, ah, mso père alinga mpe amona mpe force, capacité, ocomprend? Ntango oti daa concours oye na un victime, bato baza ebele, ba DJ nani oyo, nani, ba DJ Viris, bafelo, babugi, baebele, ocomprendre? Ezalaki, ah, via ninga abenga biso, mais ntango amoni ke, ah te, nano te, petit malgré tout, mais il faut asala effort moko boye. Sikoyo bato baza wana baleki Prince na talent. Te, DJ Viris aleki. Te, tocompare te, tocompare te. Yango tolobi te, temps na temps. Parce que ntango tomoni ke, ah, tozeli mosusu, papa alinga mwana tosala nano eloko moko boye, biloko ezali mo nde tobwaki boye, toye sikoyo nde toye te mpona kofinga moto, mpona kosala boye te. So baposti yo te, ndulu na ebeta te te, kaka na Apesi bino mokongo. Kaka na omoni kaka na Apesi bino 12. Te, omoni kaka na moki oyo tosali oyo na biso mpe tozwi bacontrat. Ok, apesi bino 12. Bolobo tondimaka na ndenge nyonso bolobi. Tokondimi ke ya 12. Oh, nga mpo na ngai eza 12 te, mpo na posta Prince mingi. Prince mpe nde aza bongo, aza na problème ya motu te. Prince oyo lelo obeta na Innocent, baza bajeune. Oh, soki obeta na bochanger 15 langage. Oh, nazoyebisa yo, nayebisa yo, yo bino nde bozolinga bokotisa bango na terrain. Donc oh. Te, tosolola bien, tosolola pembe te. Omoi makambo moko, Prince alobi boye, yo olobi boye, Manike mpe kuna mpe. Te, tomoni mpe maloba mpe ezochange. Position na bino eza wapi? C'est-à-dire ke na minute oyo, s'il faut bocollaborer na baartiste, bopona nani entre Fally na Innoss'B? Totiaka. Fally ya papa, Fally ya niveau likolo yaya. Prince azala, Prince azala na 5, azala na 500 boye na Instagram, baposte akoma mamo na 10 000, 500 de 10 000, yo mona. Mais apesi bino mokongo. Ntango bolanda ye, azorejeter bino, azobwakisa bino. Bozolanda ye, azobwakisa bino. Nani alakisi mpasi alandi ye? Président aza na Paris, biso aza na biso, biso tobeta. Ebo makambo opose ezaka maka ozwa telefone kaka mbala moko to ordinateur, bopose esili. Est ce que il faut aya na Kine mpo kasi aposte? Sikoyo nabi e, soki aposte sikoyo, tochange, tolongo, tochange sur débat te mpo na nani apostaki yango, ye bamoni bongo te. Koko Oyebi nanu chaîne, makambo ya YouTube, makambo ya internet, oyebi chaîne eza nano ya sika. Yango bomoni bavie eyeke malembe malembe. Chaîne eza ya sika, artiste ya élément ya sika. Bato oyo baza kilo, il faki basoutenir ye, mais bato yango oyo bino bando bole, bapesi bino mokongo. Elobi bino eloko te? Te, eloko biso eloko te, eza eloko biso te. Mpo nini? Faut tobeta nde ndule, tose concentre. Omonake sans bato mpe mpo travail omoni soki otya kaka na Donc sans Fally botravaille? Te, bato baze mpo nini? Mpo na nini okitaka wana? Wana bayebi déjà ke warrior wana pale, eh, okomona. Mpo toyebi ke mare de John ye moko na nde ya bogénéral ya ba warrior. Nani, Prince ye moko warrior. Yo nani? Oh, toza na palais te. Yo oza warrior? Toza bana vie. Ah. Eh, toza bana vie, mais nga nasola na bavie te nyonso. Yo oza warrior to yo Oza lobaka warrior. Oza warrior. Ah. Donc bino tout famille warrior. Eya nango grave te, eya nango ndule, ocomprendre? Mais na collaboration na ndenge toobimela, soki biso toye te, o nani nani basololaka te, o ye na ye basololaka te te, tokoavance te. Biso tobeta sikoyo miziki oyo ke ye na ye so basololaka te, nga na ye na obeta mpo toza bajeune, tolinga tofungola miziki. Est-ce que ke Aigle asala wenge na ye, asala clique na ye, ke soki wana clique na ye mwa okende place mosusu ya te? Robino kaka awa akendaki kaka place oyo bino bokendaki. Biso toke te, biso tosali Robino Oh. akei, mais bomona ye 12 ne bawario. Tolobi boye, biso toke te, biso toye tosala clip professionnel. Clip oyo eza teke na ye na clip boye. Na trace baboyi ete. Donc na F victime asala bino clip professionnel te. Mpo na nini ka olinga osoka na F victime mpo na nini? Po toyebi ke bino ba aza deja na bafelo azofelo azobimisa bor aza na F victime. Biso tozake biso tozake tozobeta soki vi alobi ke F victime toye nde totrace biso ke 5 F victime na minso nde toyeke bevi ezaka coup de pouce ate bapeti nanga vi ayebi ayebi ta na ye tolinga te ke tosalaka moto eloko moko toforce ye. Yango nde soki eloko biso tokomi nango na internet toluka to force moto poste ye na force te. Mpo ya nini boso apose prince te eza nango normal. Bomona yango normal, ocomprendre? Musique eza na makambo ebele. Musique oyo ozomona oyo, il faut ozwa mpe baleçon mosusu. Omona mpe yo mpe ntango okokoma, omona place outi okoma koluka te ka babersaka yo te bate faut capacité na yo. To tofanda na studio, peti na senga ah bibor ebele te peti nanga bor esimba. Souci na biso eza nini? Souci na biso eza bavie ya internet. Souci na biso ezaki babengi prince, oza na contrat mo na Angola awa, yaka no ayo abena ata mwa 10 000 moko boye. Prince, yaka no na Afrique du Sud awa, yaya ata tobeti 10 vie, mais tant toa na contrat déjà, peti osomba lopango wana na car azala bien. Yango wana nde ndule na biso. Mosusu toyete ke ndule oleki na internet te mpona bato mosusu oyo baza na internet so akota afaine kaka boye abiki asomanike alobi so bana lobi kaka manike baotalanga na mutu kutu epesanga su te na otanga komona te mesalanga mpasi moko boye na tele. Tanga, beta biloko yaya, beta. Otanga na ngai te. Te, beta biloko yaya, beta. Na otanga tata. Beta biloko. Ta omoni moto atisinga émission ye mo aseki. Namona tele na tele ah nayi ah na bino osala nini ye mpe azoluka vi mpona mozi ekomi visibilité. Donc soki ando tumba mare. Ah, bandi kotumba ma mare ko. Ngai nene otala émission ngo boye 5 vie abitala après okutana su na ngai nadeba naza na posa osala mere video. Voilà, donc on continue avec Jonathan Kadima, très cher ami, ba réaction ezoya par-ci par-là, vraiment Janine Panama, vraiment je te salue, hein, donc Janine Panama et puis namoni Enis Kiakou mère nanga moko boya ebele o botala biso vraiment, hein, donc boza vraiment ebele. Daniela Lacayotte, vraiment très cher ami, c'est par rapport à propos ya nani oyo ya ndeko na yo oyo azalaki mpe sere na bino, azalaki mpe pire mpe mare, donc Tendresse Dibinga. Toyoki ndenge azoseka, donc Manike, Manike azwi Manike alobaka trop bor esimbi te, donc bilo mwa bongo, donc afingi kaka, donc abiki bozwi parce que bolobaka lobaka trop ndenge mpe Fally aposte mpe te, donc esali mpena bien aseki bino, donc pas possible boza na problème na Tendresse Dibinga. Bon, problème nayebi te, nayebi te loni tozali problème. Bon, qu'est-ce que kozali na problème te, eloko te. Ye adiembelaka na ye, mais kodiembela na esimbaka nango te. Tendresse Dibinga adiembelaka, adiembelaka. Mais odiembela actualité, c'est bon. Sf Tendresse akofanda basala émission babeti ata 10 000 vues mo, je pense pas. Soki na suka tala na vidéo aselela combien? 6 vues, 6 j'aime na Facebook, c'est normal. Akenda kosukola na cantine na baj'aime na bavue ebongo ya oloba. Sikoyo eloko nini esalaki edo nde ya boye abandaka nayebi te mpo tocomprendre mpe. Kasi nayebi si yo te, akende nanu kosukola na cantine na baj'aime na bacantine na bavue ebongo aye. Donc bino botinda ye, mais baba ye abetaka bavue neti makambo bavue, donc bato tu bayebi ke Tendresse Dibinga atalamaka. Yo nge bake Dibinga atalamaka te. Atalamaka mwa boye mpe émission boye epesi mpe moto leçon. Babengi ye mpe yaka place boye ano na capacité wana aza na capacité afandi na kwa meli bofor alango apa keso ye wapi capacité na yango wana aa na capacité kafandi boye première dame afandi atelemi apose mpe question mpo na yebi na français te. Dibinga bi français te, moto apesa na kombo chaîne non na français. Où allons-nous, hein? Où allons-nous? Elakisi nini? Ayebi ntina nde akoma ntina nde apesa bongo ayebi. Yo so na moto atelemi liboso ya première dame apose question liboso ya banani? Babi bato kutu bapose question, babi yango apose question nini apose ape. Sikoyo bango sikoyo baya bango sikoyo soko moso oza capacité so omoni ke yo fani bozofinga motu, tala nanu ye place azali. Sikoyo tolobake Manike aleki. Te, ya pas même na même na kaboche, même na bavie boye nde basalaka, donc comprend. Ese me akofanda mana ata bofingaka ye akofanda mana ko bameli bofa. Ah, to bango na pesha mike mike wana ya toleka makambo, toleka bamakambo mosusu. Mais makambo oyo nga namona, namoni en clair te. Apparemment, comme s'il y a quelque chose oyo eza na se wana, ebatami wana mpo toyeba te. Makambo bavu, oui, toboyi te, mais eloko epousse moto aleka sa video boye, afinga boye. Kaka nayebi si eloko, eloko te. Oyo olingi odiembela siko, ntango ozodiembela baokipe na bango te. Siko moto oyo olingi odiembela wana, ye azokende na minute oyo, na ta oyo, na niveau Manike aza otie na Tendresse. Siko ya pas match. Yebisa biso, non, kuna babengisaki non etanke équipe, biso non mpe non. Te, naoloba te. Babengaki etanke équipe. Na bato oyo bazalaka bandima te. Babengisaki. Tobimaka mamo na Pullman, aye intelo avandi boye, babeti, babeti, babeti. Nani akotuna question? Tombola lisapi. Onga nani? Tuna première dame ye wana, loba ti nani atombola lisapi deux fois, premier jour na deuxième jour, ye moko kaka. Soki oyo ndimi mwa na capacité. Ka Manike moko apose ba question. Yaya, tozalaki te ya na capacité. Sikoyo wana ozwi Tendresse, otie wana, aoloba nani? Donc Tendresse Dibinga kopose question te. Ya pas match, ya tika, atika. Pas, pas première dame. Ya okoka te. Na français boye, Tendresse akoka te. Bolimne Manike. Oyebi, okota na oya, okoka obana ndeni bainvité. Sikoyo oye bainvité ye aki. Ya tika, tika, tika wana, tala. Andres Dibinga, omoni niveau? Maka niveau wana te, ni te. Te, ya tika. Ya na niveau ba ata député te yoko. Tika. Ya Dibinga. Manike akofanda koloba boye, bamama bayoki ye, oloba nini? Ya solo, Manike atemi devant bamama. Toéduquer masse, papa, toéduquer masse. Manike te, tala, omoni mosu alobaka, bayebaka kaboshe aye bosolo politique ntango. Tomonaki mpe mwa s'exprimer na français, vraiment ça va. Ya tolobelaka, tala, tobosakisaka mai na mafuta mbida tamo internet oya, tokutana yango, biso tokutana bosoto. Bato mosusu mpe bapose question ntango surtout émission wana nani. Ya bosolo. Boso na politique, babi Manike mpo babilo mwa ebeta, ebetaki wana na français. Bato tosalaki ko débat, bato mosusu babi te, Manike aza licencié, bato mosusu te, azwa kutu ata diplôme te, babi mwa bon. Azwa diplôme, azwa diplôme na commercial na Itibumbu. Mais est-ce que aza D6? Eh, mais kaboshi na ye sikoyo eleki, eleki na licencié na. Masolo mpe abetaka ke oyo te nde. Nayebi su. Mponga azalaka motu. Recteur, recteur ya Efasik, recteur ya Efasik atelemisi bo, totelemi nami, atuni: mais yo leka série nini na Efasik? Nga atikala omo te, nga banda Efasik so depuis so 1970 combien wana. Naleka biti, naleka motabi intelligence na yo. Recteur ya Efasik, recteur, baniveau wana okoma. Siko mpona bato oyo, selon bango, bamonaki Manike aza ata mosusu motu moko boneti. Kasi yango moto elakisaki ti ntango première dame abengisi bango, tala, onga nani, onga na rien, nga moko, surtout à l'intérieur, rien. Mais atema question kitoko. Nga kutu naya nazwa photo boye, nazwa bord azolo tiombo ekweya na bo humiliation. Nazwika tiombo opusana ndeni. Donc ntango kaya aleki ka boye, yo mwasi wana, moto azwa photo na 2 jours wana, azwa moto azwa photo, abwaka moto akanga na mama photo. Kuna bozalaki na banani, na banani oyo bango bakoka kopose question? Bango nyonso oyo oyebi nyonso. Neti banani? Ebele, notanga na bakongo. Banene, tomoni mpe banene. Natanga bakombo te. Nene aza su na Kini te. Nene azala na badubai te. Te, bayaki ebele oyo oyebi, bainfluenceuse ya YouTube bazalaki wana ebele, bajournaliste, banani, baebele. Mais moto moko te azwa batuni question. Bon, ata toza na bagéri, baoloba, batuni nde na pose question. Papa, mama, ntango amoni babi, natelemi ko nayoka nano question down. Donc apparemment tala bamoko so oyebi nga na baémission dawa wana, bato mo boye. Donc viam nani? Ebongi te. Po tomoni na tomoni makambo na structure. Ebongi te, ebongi te. Eza kaka ke toya ba YouTube, toyebanaki te. Soki omona moto akomoi bacapacité na ye, oyebi ke e te, ye aza boye, mpona nde aza boye. YouTube liboso ezalaki nango teke o teke, bafani oyo baotala yango ekoma même na président YouTube ekoti même na Maison Blanche. Bafani baotala e Junior Odawa. Voilà. Voilà. Voilà vraiment, donc on continue avec Jonathan Kadima. Mais Jonathan Kadima, tomoni baréaction kani nayebisaki yo mpo nga awa yaka baréaction bato nde nazwi yango na omema awa. Mais il y a d'autres choses, il y a d'autres personnes balobi ke comment est-ce que tata mwasi, bato tu baposte, bato mosusu ya libanda baposte, balobi ata mwa, mais ye tata mwasi na bino, tantine Christine oyo babengaka Kisinjora, aposte te, abeti lisolo te, ye azolelaka poto kaka na Héritier. Wana ntina ete nabi tosala eloko par force te. Eloko ya koforce moto ezalaka mabe. Aza mare, aza mare. So amoniki aposte, aposte. So amoniki aposte te, amoniki m so azangi na temps te, c'est bon. Mais biso tozo est ce que bomemelaki yango? Est ce que bobengaki ye, bocontactaki ye ke te, tantine ma nani, Prince aza na studio, Prince kuta sisi clip? Yo kuta oyebi yango, eza na internet. Te, wana sikoyo makambo ya bondeni. Famille. Oyebi ke aolela poto. Mais comment est ce que mare abimi na clip? Bon, to baka na nini, ayaki au moins assistaki, mais ce que tantine aye m so te. Azali na temps te. Est ce que bobengaki tantine, tokosala clip? M so tobengaki boyaka? Telefone ezali okangama, oyebi te. Ah. Toute vérité n'est pas bonne à dire. Okosela tantine Te. Makambo. Tokoseli ye te. Toyebi te, kokosela c'est trop dur. Yango wana tozoma ntango oloba bongo sikoyo, bato mosusu ntango na répondre bato bakati yo te. Kokosela te, nabi boye, napesi exemple, nabi boye, un mosusu tobengaki ye, alaki na temps te. Te, bobengaki Mosusu. ye to bobengaki ye te? Solo na bato, bato baotala po tantine nde aboye atala ba YouTube. Yo yebi te très bien ke tantine akota ba YouTube atala. Amonaki déjà eloko ezalaki na internet. Bobengaki ye to bobengaki ye te? Sikoyo olingi kaka il faut Te, nga na pose kaka question na nayeba po nga alanda mpe tantine, nasola mpe na tantine, ye abiki botikali kobenga ye te, bocontacte ye te. Kasi mso mpe ntango, mais toza, toyebi ke tokokota mso mpe mso te permettre te par rapport bapromotion oyo oyebi, par rapport bapromotion nake boye ta kuna na villa, mais nazali na petit natiki bono obenga nga shu nabi te na ya. Ko bamessage yango tomonaka wana o famille Kabwana, eza ya solo to ezalaki kaka babesi? Te, toza famille Kabwana, toza na biso. Non, mais ezali kaka kayo tobaki singa ebenanaka mekatanaka te, mais singa ntango ebeni tomeki ah te muna. Donc, wana bino bien Te, attentif. Toza biso dans le bon, mais muna moto nde aza côté na ye quoi. Tosala makambo na biso mpe kutu tosala tobalance. Mais abengaki quand même mpe afélicité mpe. Nabi Afélicité biso mpe. tozobalance. Bobalance, bobalance tantine, bobalance tantine to bobalance banani? Non. Biso tobalance kaka Prince Babia bientôt so bozwa. Kisinjora awa baobalance wa. Nabi biso tozobalance, balance, tokobalance, balance nde tofandi mingiminga to mwana. Oke, nzembo wana ebimaki après cachot, prison kutu ya Manike. Ouais, parfois baloba na français. Siko inspiration nini ya Parfois balance euta? Baloba le malheur est bon. Ok, siko inspiration nini utera? Tozalaka nango déjà depuis. Donc bozelaki kaka kota cachot, abima. Oh. Omoni, omoni ntango oza musicien, faut ozala inspiration mo boye osala ngo, oyebi mpe teke eloko oyo moto eloko boye mpe ekoma. Ntango tosala yango, tongo tobimisa yango, baproblème eye. Tozongi tota mpe ekipe na baproblème na biso nde ekendaki ale bazwi mamo balance. Siko balance yango nanu, bobimisa na contexte nini? Et puis bobalance banani? Je sais pas. Te, tobimisi mpo na polémique te. Biso tobimisi, totali kaka babilo biso te. Biso tobi e danse mpo ani bato bamona yango grave e nango danse normal. Après tokende na biso loketo. Eh, kala mingi te mpa bozwa so eloko moko awa. Donc tozali wana. Toye. Toye vraiment ke miziki oyo ke oyoki vraiment boye mpona bato ebeti en point abeti lokola toyebi oyo na rumba. Te, il faut lakisa capacité osalaka tout. Oza na rumba, Prince ayebaka kobina te. Bino loketo nde ezala ezala, c'est ça. Biso toyei kaka tolakisa public ke mosala ezali. Mais oyoki baninga kuna baotravaille makasi. Baninga neti nani? Bajacob kuna. Ouais, bafleur na ye Jacob, namoni kutu nini na ye na Samarino. Ouais, nga tosolana na ye, mutu na nga. Osola bien. Pire nga. Ah bon, na problème te? Pas problème ani. Mona da merde ya oma attaqué. Wana kaya te, ouais, tana makambo boye yoyebi kaka nde te ezalaka, mais en bon terme mbida na nga napesa. Mbika répondre à mère. Eza nango normal, mère aka mère, mère aka. Ntango bato bayesanga na répondre nabi te, non, s'adresse na ye te, parce que mosusu omoi te ozala boye, bato mosusu basalaka video, mais moto mosusu bainfluence osala yango boye. Mais Bamonani moto te. asimbi mama, yo oza wana, moto aye asimbi mama na Te, bino. kosimba na nzoto, c'est trop dit. Te, ezaka nde moko. Ndeti makambo batendance oyebisi nga, soki natali, ah, namona capacité apese te. Omona Jacob mpe apese te. Jacob, ah, wana makambo esi eleka wana, mutu na ngai te, tika biso. Mais eh, Jacob J bientôt avec Samarino Sama Baby, toza wana, tokonsome nde sika ye mpe akonsome balance te, akonsome balance bientôt, balance msu mpe dawa mpe na komema ondimi te. Ah, ndenge nini eloko oyo babi moke boye meto na longo mpe mboka oyo? Oh, masala nga azala wana na scienti kato ke po odépasse eloko te, otela kafu. Bon. Kafu na kafu ye po ozongelaki na bi te, nayebi soki ozela eloko te. Ntango ozonga te, bokende na voice, mozonga na 4 bo so bato batuni ye kuna, tika. Mais oyoki bino oyo olingi omema bato mosusu, ngai naboyi bomema ngai, nakende. Tantine ata bobenda nao tantine nanu azala wana mopanzi wana. Tantine aza na boulot na yo, c'est pas Patrick Te. Beckham. Oh, soki ozokende su ndenge nini? Bobenda tantine azala wana, alobela Basalaka balance. Soki aza na mosala te, ma ye aza déjà attaché de presse ya Mais comment est ce que tantine azolobela bato mosusu? Mpo na nini yo ozotiaka il faut? Toza na besoin tantine, mpo tantine mosala ne koloba. Kasi nalobi aza déjà na mosala. Soki azalaki na mosala, asala tozonga tantine asali, mais aza déjà na mutu na ye, azokumisa nani, aide du maître, hein? Patrick Beckham aza wana. Sikoyo biso mpe Maniki azali, azolobela balance. Jonathan Kadima azali permanent, ngata na 4 heures. Bwami na besoin tantine te. Te, tolobi te ke towana besoin, c'est trop dit. Tolobi boye, tantine azotravailler epa aide du maître. Biso mpe koto oyo tozosala mpe promotion, soki c'est normal, tantine abi non, natiana, c'est bon. Voilà, merci beaucoup. Nasi bato baotala biso baza vraiment connecté, baza vraiment capté na makambo nyonso. Surtout Jonathan Kadima wabima, toshite na biso déjà, donc tokomi na suka. Mais Jonathan Kadima, nakoki jamais kotika émission oyo, tokokata émission sans ke topose question e makambo ya Vincent Chulus. Tomoni mpe bapage ezwizwi yango, toyebi te bango baza plus côté Aigle. Tomonaki bazalaki na bamasa na biso baidor, bazalaki ebele ebele wana, baémission basalaki. Mais réponse ya Vincent Chulus, bato bacomprenaki yango te, comme si adénigré Manike, comme si adénigré Prince Babia par rapport à okumisa Celeo, akitisi Fally. Toyebi te, est ce que bino mpena bawarrior, toloba to bato balingaka kaka Fally, mpo kuna déjà tokoloba déjà bajournaliste analyse wana baadea bawarrior, est ce que wa sûr ke bawarrior bayambi balancé à bras ouvert? Bon, nayebi te so nasala nini, nakolanda biso bacommentaire to ndeni. Te, yo répondre biso kaka par rapport ya otali bacommentaire, kota ti tala bacommentaire, napesi yo ti yo kotaka, tala bacommentaire. Eza tolosi bapropos na ye ya tenir, eza mpona ye, ye amoneke nde scram apose mpona nde déranger bango, esali bango bien. Déranger bango po yango na oloba te. Bino bose contente kaka na Celeo, mpo Fally boya te. Se contente na Celeo ndeni? Babi mpo Fally boya te. Tobeta musique na ese Prince Sango, bamatie na podium. Vincent Toulouse basalaki amata na podium, bakoposte oyo Fally aposta Prince. Vincent Toulouse asika obenga Fally aposte Prince, ocomprendre? Bakobenga oyo Fally abengaka Prince, biso na Vincent azalaka wana. Eza bapropos na ye, bapropos na ye ya tenir wana, eza ye. Mais Prince mpe ere akendaka epa King, akendaka na nsima Vincent te. Okomona mutu moko te nde bafanda basi na émission na Prince akenda na epa Fally na nsima na ye. Prince akenda na Fally à travers mama na ye. Nde pa ye papa na ye asepeli Prince no papa naza musicien, soki akobala ndenge. Est ce que de John akenda susu kuna pa Aigle? De John akenda susu? Babengi okende, akende te. Nene bona martyr omona te, totikaka koloba martyr ezali na nini awa kaka awa te, na octobre te. Donc c'est à dire que oh, quel que soit bapropos ya Vincent Chulus. Balobaka na bango nde eza bongo. Prince nde bafandi mutu moko te. Prince aleka pa King na nsima na ye. Prince, mama na ye nde papa na azalaki musicien, nde esalaki ayaka wana, aza papa na ye, aposte ye, aposte ye te. Botika na bino bilobaloba, ocomprendre? Bon, problème na Vincent. Te, yo nde moto olobi te nde na répondre, nasali mabe? Naza na problème na ye te. Mpo na yo olobi nini na façon alobeli, eza lokola azobeke bino botikala epasele yo. Yango nga mpe nayebisi yo, nalobi Prince naza bongo, aire aleka ayepa, ayepa Fally Pupa, aleka na nsima Vincent te. Fally amatisa Prince na bapodium, na babeaux-arts, na bapartout. Vincent abenga Fally te siko aposte aposte aka mwana ye. Vincent aya eloko te devant Prince. Te, nga nalobi aza eloko te, c'est trop dit, c'est trop dit. Monisco, Monisco, yango nde nga nazoboya babiloko Te, nga ozokata mama ke aza eloko te. Te, par rapport ndenge ozolobela, Kasi yo yango- okende yango ba 4 te chemin. Kasi yango nalobi te na par rapport ya Prince. Vincent azali na modi te ya koloba ke Prince boyasa te. Ah, modi wana te. Ye aza na chaîne ya kofana, asali nini, analyse na ye, alobi ndenge sele yo boye Prince te. Soki sele yo atie Prince, Prince aza mwana sele yo, c'est bon, topesa ye félicitation papa. Mais yo kokota to bondo loba te, kokende boye te te mpo na Prince eza omoni wana balobaka soki yo moto osalaka yo na moto wana bakutana, mais ye aya diva ye te. Bandule mosusu Vincent aza te, mais Prince aya, fallait matie na podium. Voilà, très chers amis, nous voilà arrivés à la fin de notre émission. C'était Jonathan Kadima, le fils aîné. Hein? Donc, il y a fils aîné, hein? Ouais, il y a Likodong, Babi, Maniké. Donc, vraiment, donc, Mlomba Somo. Toro na biso na suka. Jonathan, message na bato tout balandi yo lelo. Ouais, message na ngai ezali nanu, c'est très capital vraiment mpona biso Bacongolais. Tobulaka kaka mpona obima, mpona nsima moto te. Ntango oza moto, ifo olakisa mpe bacapacité na yo, baeffort na yo. Toyebi ke eloko esali nga bien, eloko eleki nyonso na bavie critique mpona eloko so obimisi eza baocritique yango te, c'est que eloko te. Banda balance ebimi oyo aloba oyo natali a te, critique oyo esala biso bien. Mais yango peti nakoma mur, yango omoni critique wana force na biso. Donc toza wana, toza wana vraiment, tokolâche affaire te. Toza wana, baprojet ezali, mais pour le moment hein, tozobalance kaka, tozobalance ba oyo nyonso bozoloba nana poste te, nana asali boye te, nana asali boye. Eza musique na biso, ocomprendre biso, force na biso eza kaka ye moko Nzambe ya likolo. Donc, Fally te, hein? Nza force na bino yaka Nzambe, Fally te. Dawa yo oza bon, napesa bambote. Eh, bapesa bambote, tocomprendre déjà baplace, baposition na bino déjà. Te, voilà, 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 olingo luka. Eh, napesi mbote na nga na Nixon Boutique, Ve na nga Nixon Boutique, donc je te salue. Nga napesi Giboko Polo. Nga napesi ve na nga Nixon Boutique, babie babiloko. Donc ve na nga Nixon, merci vraiment. Nayebi ke na koleka so encore ye so ayoki bo, ah, petit na nga leka. Toluka mpe aleka mpe awa. Mais yo oboki. Problème te, problème te. Oleka nani, ye ezaka ye kuna kobenga lo. Problème te, toluka, toluke makasi fort. Ah, Nixon Boutique, na ntindele lien. Nayebi ke ve na nga obenga nga. Napesi ye mare na ngai Elisabeth Mayangi mbote, Mambuta, bientôt anniversaire Jonathan Kadima le 22. Napesi Kevin Maela Travel, oyo nakoma obeta Dubai le roi akwanga. Bamonaki Dubai grave o Dubai te, ekoma nango 2 jours Dubai adawa, pesaka passeport monga billet eza. Voilà, nga Kevin Maela napesi Travel. Voilà, nga napesi 600 clima lila Congo, aotala biso 600 clima lila 600 clima lila Congo. Ouais. Mais nga azala mingi na bamama, hein. Ok, problème te. Mère na nga Titika Balu, mère boss. Mère na nga Titika Balu, mère na nga Mireille Momene na Italie, mère na ngai Mireille Okito Motema, Junior Okito, petite sœur na nga Jennifer Mbilo. Napesi bafan tout oyo bolinga Jonathan Kadima. Napesi Hermeline, hein? Hermeline na yo yango wana taka avanda ya bulo, tozalaki na yo. Napesi mpe Manique de John, général Etumba mbote, la reine de l'internet. Babi toza kaka tokobalance balance, tokobalance. Ah, dawa. Olingo Voilà, balance te. voilà, voilà, très chers amis, nous voilà arrivés à la fin de notre émission. C'était Jonathan Kadima pour votre plaisir aujourd'hui sur Millionnaire King Télévision en partenariat avec Congo SNO. Là, on vous dit au revoir et retrouvez-nous très prochainement. Ciao, ciao, ciao. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec given bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime